Kosala biso mwa eloko mwa boye, mwa vocal, mwa cri mwa boye oyo deja obwaka mpo balandi oyo bazolanda na poto ba se retrouver lisusu na voix na yo wana vraiment. Elengi moko eye, elengi moko eye, elengi moko eye, elengi moko eye. Ale Congo mobimba emela, Congo mobimba emeli, yango mandra mandra. Ale papa na mama basololaka wapi? Na kati ya chambre ya naleki basololaka wapi? Ah, bebe jamala kende kolala papa solola beba de pointe yaya futuka luenda lusimba lusimba yaya kwena kutu lumba lumuna lufitu munai ayaya kwena kutu lumba lumuna lufitu muna ah, ah, yaya kwende nga naboya ndumba ebanda ndumba mpe moto nani akobokola nga ebanda. Pour l'école de animation. Ah, bon ngai kutu makambo ekole nalobela yango te mpo bapetisa lelo bakoma déjà ta les animateurs fabrique soki kasi yama de olongwe na orchestre. Oh maleme, non pardon, yo nde eloko nde mpena balingelako na poto parce que ozalaka nde la vérité nde ataka. Bon, nga makambo babrassard nalobela yango te mpo nga moto akopia brassard donc ekozala juna mumba fo ekaluji mpo nakuta bango bafungolanga nzela. Esala ye moko somo obanga alinga te, alinga te abanga wana très dangereux. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, hein? Babi moto epela, hein? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah, come on, let's go! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire, rendez-vous vite. Biso toyali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epa na biso bakoli esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement ofele. Donc elongwaka vendredi au plus tard mardi boza na yango. Petit colis elandaka na grand colis elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. So biso na Inter Express comme ça. Inter Express à Paris. Bonjour monde entier, bonjour balandi nyonso ya www.poto na poto, meilleur site de l'année. Si tu ezosala ngai na yo plaisir, ezosepelisa partout dans le monde. Elongo na letisa koya la métisse noire oyo bolingaka, prix oyo bopréféra bovota. La métisse noire lelo aza ye moko te, akiti sur le tonge, sur le terrain na Matonge. Babi Matonge, place oyo baartiste ndenge na ndenge nde bafréquentaka, place baartiste ndenge na ndenge nde balingaka toujours kaka kozala. Nde lelisi akiti mpo ya kokutana na grand animateur ya monene. Bato babanda idéologie pene ya makambo wana bazalaki ebele ebele ebele, mais lelo pene ya kokita na animateur moko ya monene azalaki ya mide. Lelo pasala orchestre nde Nzambe apambola, nde lelo tokiti sur le terrain, tomeka mpe kosola na ataka babi animateur ya monene wana déjà azokota zelebre ezolanga alimentaire na nga vraiment ntango azokota avec plaisir vraiment ya makasi zoyemba ye. Bonjour artiste. Nzete moindo. Ah, bonjour boni. Kitokos. Boni santé. Santé vraiment nazomona kaka na grâce ya Nzambe. Donc ya kolobela kutu ya te quoi. Makambo nyonso marche bien. Eh, makambo nyonso ezo marche kitoko. Moni soki Nzambe ne vie nanga wase kolobaka. Nzambe apesaka ya kolia, apesaka na appétit. Voilà. Ataka kosala biso mwa eloko mwa boye, mwa vocal mwa climat boye oyo deja obwaka mpo balandi oyo bazolanda na poto base retrouver lisusu na voix na yo wana vraiment. Elengi moko ye, elengi moko ye, elengi moko ye, elengi moko ye. Ale Kongo mobimba emela, Kongo mobimba emeli yango mandra mandra. Ale papa na mama basololaka wapi na kati ya chambre ya naleki basololaka wapi? Ah, bebe Jamala kende kolala papa solola beba de pointe yaya futuka luenda kalusimba lusimba yaya kwena kutu lumba lumuna lufitu munai ayaya kwena kutu lumba lumuna lufitu muna ah, ah, yaya kwende ngana boya ndumba ebanda ndumba mpe moto nani akobokolanga ebanda boni maseri ya kini onga na tonga ndumba ebanda boni. Voilà, wana esali plaisir makasi ya Miriam Mobalo. Miriam Mobalo, fille moko akangi masolo na kati ya France vraiment. En tout cas mpona oyo mpena azalaka mingi koloba te, bafille ya boye vraiment na poto baza te. Première colis ezalaka toujours kaka Miriam Mobalo. Ba gros bisous artiste, namoni esali plaisir su na la mine dove. Toyeba mwa parcours moke, nayebi ke yo oza moto ya makambo ebele mpe obanda mosika, mais soki okosala biso plaisir na poto na poto bayeba ataka parcours na biso ezalaki ndenge nini? Bon, parcours vraiment ya molai trop. Omoni misiki lelo ekomi motu moko auti na nsima ndako, auti na ekole, aoganga na ye viene mwa quartier azwi na loboko lokola vie wana aza na relation na leader moko songolo pakala, aye na ye bazwi ye mbala moko. Nzoka ya bongo te, nzoka musique sport babetaka yango, batanga yango lokola classe. Nga na bandi na ABC na Kimbangu, tozalaki na Bill Clinton na ABC, ayebi masolo na obeta, natiki ye na ABC, nga nake na Clique des Stars na Ngiringiri na veni na novanda to mouvement esalami na bon nasintegre kaka na mouvement wana. Baanimateur balaka mingi te, toalaka tutu kaluji ekokota ve na biso asaiko dudu nono ve na biso tuna mumbafu Eric Masudi, toalaka mingi te wana. Eric Masudi sikoyo tobwaka na Agwenta papapapapa, nga mpe naleki na Gwenta, nayokende na IBG de Kasave. Bill Clinton azalaki na la Geneva. La Geneva soki ebwakela gentamicine, Bill Clinton ngai omona tomo bacouleur ndenge moko parce que touti esika moko, toleki na bastaff London, mais tofandaki mpena na IBG na Geneva. Bill azalaki na Geneva, ngai azali na IBG na bapepe Seruti, bapichu Bengo, Etie de Puini, ba Alain Mawete, presque mingi baa na mikili bachocolat base. To évolue nde esalaki ke empire eyeko pepe kala ekokufa, esengaki fo toya korenforce empire. Toye na empire, tosangani na Papi Tex. Papi Tex ayekuti mikili empire, empire Papi Tex mpe babeba na bwingi bwingi, asali fonda empire fondation. Nga nake na academia, naleki mpe na El Paris, nake na academia, tosali batourne na academia. Na academia naye osala cri oyo cheke wadinanga wanyo mama yoyoyo chitu mwana wa Nzambi angataka de pointe cheke wadinanga wanyo mama yoyoyoyo. Nde omoni ke naosala wakayenda sala bobo sikayenda baka sika baka bobo mwaka lala, nasala mwa bilo ebele wana. Namoni miziki orchestre oyo de soki otamboli déjà partout. Tala na academia, naleki na bawenge mpe nde kofanda na Quartier Latin, nde place nakosala teosala brakatapra. Nga nakota Quartier Latin oyo fer aza fale ali eza te oyo bapesa lelo ntongo, bapesa lelo te ya pena, donc ya bambiaka pena ti tokokende tourne Afrique na version mopao mokonzi. Tozongi nde namoni ke te fo nasala chemin na nga to nalonge na Quartier Latin, tokokutana na tonto lai, tozokutana na academia nde kosala nde Chobo Master. Alebe tukwende kowele aimeni mame buta ibutanga mwana imeni mama ma ma alebe tukwende kowele ale imeni mame buta ibutanga mwana ime yuvula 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 bambuta bakunsaise mwana yivulakalaka meme kote bakunsaise anti esimboloko mbisa mfiosi kanti bakulendo kwe bayaya yakotale mutambwambo. Donc biso tobetaka, tobwaka bacri te, mais tobetaka masolo. So mokongo mpena fani oyoka yufula bambuta bakunsaise tuna mikolo baloba mboloko aza nyama moke, me mpona kokanga ye. Eza facile te vraiment. Ah, wana ezalaki vraiment bongo ataka nde makambo. Naye okoma na orchestre na nga to tosala eloko na tontolai esengaki tosala promotion nango, tosala ti lelo elekaka. Nde amonaki ete nga mpe fona konde chemin na mpo na mambo ebele na nzoto so na mpena na bato moye makambo wana ebima mpena bien te. Fo na évolue sel mpo nalakisa talent na nga na mokili nde naye kosala Timbela Yebela. Timbela Yebela. Eh, nzembo Timbela Yebela mpo motimbi batimbisaka te. Eloba papa solo na ya jo mopepe bitongatonga tonga bilobaloba loba bifingafinga bilalalala. Comment nde tosala Timbela Yebela? Mama kindumba elengi ke bokovanda na po kindumba elengi ke bokovanda na po yaya ntango navandeli mpo banzele nyonso kwe oyo napesaka mbongo bango nyonso kwe oyo namelisa bango bango nyonso kwe oyo naleisa bango bango nyonso kwe nga moko na mama yemo navandeli mpo avoto avoto voto kuna avoto. Ataka depuis bandi na bacri, est ce que déjà somba déjà cri ou soit ezalaka bainspiration ya yo moko? Bon, nga mpena nasomba cri te, mais omoni animateur komisa te ozala trop ville, ozala trop poto te. Musicien, il faut kotaka bakaluka baselembau bacangu omona onolokota babord bala polise mama o oyoka lontela yo bala polise kana o oyoka lontela oliyaka masasi elenge oliyaka baobi yalalaka libanda yolalaka na ndako ovimbisa matama yalukaka milango abengaka bandumba bala somere mama o oyoka lontela yo bala somere kana o oyoka loseba abetaka Paris foot asimbaka bapapier yolalaka banzala. Merci beaucoup. Eh, ataka lelo animation eza quatrième position. Animation ya Animation lelo par rapport à liboso, lelo animation eza na première position te, eza deuxième position. Animation lelo eza kokita makasi. Pourquoi? Parce que bazo néglige bagrand. Omoni orchestre ndenge ezalaka ndenge wana so toni nazali komona génération nyonso bapeti baye batie force, bavie mpe bayali, mais na musique ya lelo soki moto akomo oyeba mbongo, leader akomo tie mopanzi vraiment akomo wela orchestre na ngra vraiment avo yalo mopanzi. Nzoka ntango oza na bato na orchestre yebake yango natunaka basyndicat balaka na bafonction publique, bamisi fo aza na basyndicat babundelaka bango. Omoi moto mosusu azwi 150 personnes orchestre atondisi bango, président, leader, mokonzi afutaka ne bango te. Leta fo alandela makambo wana bana bato. Boleka bandolandela yango lelo na kala ezalaki te, lelo nde bandolandela. Nalaka na masa moko namoni so azongi na maison mare, Jean Pat abetaka deya 15 ans tasiko azongi susu. Sikoyo, Abimaki 15 ans, moto ataka lelo tokomomona baleader bango mpe bakoma obwaka. Nayebi te eza vraiment makambo ya sika oyo ezosalama mikolo oyo to ebanda depuis ka mpona kala mpe ezalaki, mais ezalaki makasi te comme lelo. Sikoyo eloko nini ezosalama? Baanimateur bazokoka charge te ou soit eza kaka bango mo nde baleader nde bazolinga bongo? Bon, moni baanimateur nde bakokoka te. Baanimateur ebele eloko nayebisaki yo ana pire vie na orchestre, pire vie na memi ye, mais ntango akoma na orchestre aboki premier album, deuxième moto asili. So otali baanimateur babwaka danger oyo ka ya kala. Ataka eloko nini komosala lelo tomoni baanimateur ebele basali baorchestre? Yo oza animateur, lelo osala orchestre yo mo mpe, est ce que côté Ah, non, rumba nazo vraiment animateur te. Côté rumba sikoyo nazotuna te, côté rumba vraiment, est ce que bino vraiment bokoka? Parce que namoni ebele, Clinton aza orchestre na ye, ataka aza orchestre na ye côté nabiki to rumba. Nayemba mama na rumba yokende Claudine Elonzoka yo bosani ngai ye. Obosani parte divin tolakanaki na yo liboso ya cardinal ecauna Notre Dame ya Lingwala. Eh? Talaka eloko wana yo grande Claudine Lonzoka. Awa biloko ebele. Ayemba babi wa sanduku. Vous me reverrez dans quelques jours. Ne pleurez pas, je vais revenir. Oh yeah. C'est par avion que je vais m'envoler. C'est par le train que je vais tringaler. C'est par bateau, je vais naviguer. Kolela te, nga nakozonga. Abeketi te me wende weme jobele yawa. Mazo, mazo. Abeketi, abeketi yo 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 yo. Voilà, merci beaucoup artiste. Eh, artiste, depuis est-ce que ezeloni vraiment oyo esalaki eyo bima lelo makasi vraiment? Okoyeba vocal nini ebimisi oyo makasi bato batia mpena ka bavanda na banda babi e wana vraimen aza ataka. Bon, nga nabwaka na na baorchestre nasala brakatabra. Bongo lelele, bongo lelele, bebe del biro jibe onienze. Nga nasala brakatabra malgré baanimation mosusu bapesa bato mosusu babwaka kio esala nga mpe naboya ndumba, naboya ndumba ebanda boni. Yaya futuka luanda kalusimba lusimba yaya kwena nkutu lumba lumuna luvitu munai ayaya kwena nkutu lumba lumuna luvitu muna yaya yaya kwende ngai naboya ndumba ebanda ndumba be moto nani akobokolanga basheri ya kini ongana tonga ndumba banda ale base mabala basalaka kindumba ebongo bakosela bandumba ebota ndumba moto e ebanda kwanyoki mpe vi na ngai basi bakufa mibali batikala. Oh, mibali bakufa nde basi batikala. Seri balobi nini? Mibali bakufa basi batikala. Mibali balobi nini? Basi bakufa. Ataka ataka sikoyo na makambo nayo depuis banda orchestre na yo bacri nini oyo yo déjà obwaki déjà oyo ebimi ta oyo ebimi nano te? Bon, depuis nasala orchestre oyo na biso nzembo natimbela yebela soki oti na YouTube obeti ataka de pointe balia koba ozwa clip wana. Balia koba baboya poso balemba poso. Obeti kaka ataka de pointe balia koba na YouTube okomona clip wana. Soki okoti kaka omona mbala moko nzembo na biso nayembeli kindumba elengi ke bokovanda na po po ya na animation na suka kiadike mabumu yango mbeleki dendo kitadike mabumu yango mbeleki dendo nani alobi kiadike mabumu yango mbeleki dendo kitadike mabumu yango mbe toke posa kolia mbanga mama posa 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 kolia sheri posa o posa o posa kolia mbanga. Tolie ngulu mingi, tolie mabumu, tolie bantaba, tokomi na posa mba. Kobina baanimateur na bacri na bino mwa bétise moke ezanga te, pourquoi? Tolie soki ote na clip wana balambi mbanga. Mais yo azota olie mbanga mama. Epo le mbanga fomela supu te. Posa kolia mbanga mama posa posa. Baanimateur bazalaka baza lokuta vraiment. Omela supu te. Ye posa l'école de animation. Ah bon, ngai kutu makambo ekole nalobela yango te mpo bapetisa lelo bakoma déjà ta des animateurs fabrication okoki kasi yama de olongwe na orchestre. Oh maleme, non pardon, yo nde eloko nde mpena balingelako na poto parce que ozalaka nde la vérité nde ataka yo vraiment okufa noka nde na vérité. Oboki kaka yama do cri moko kaka okomi danger te. Biso ozwi batanga na kati ya baacadémie. Kaka cri moko. Enga na bika yama do e yama do e yama do okomi teti. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur, il y a un mboka partout où vous avez Congolais de la diaspora. Au somba Sepela TV. Et ça, ma chaîne ya Congo, pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc, ma chaîne est ebele ya ba Congolais, pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock, toza ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamama, esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilm ekozala, eza soit en lingala, en français et en anglais. Bafilm ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Bopesa brassard se boyebi ke makambo ezali. Bon, nga makambo babrassard nalobela yango te, mpo nga moto akopia brassard, donc ekoza juna mumbafu mpe kaluji mpo nakuta bango bafungolanga nzela. To nakopesa brassard. Esala ye moko somo, obanga alinga te, alinga te, abanga wana très dangereux. Po nga nabeta na IBG, bila abeta na Geneva, donc ayebi somo na nga. Oyoka sikoyo ke petit frère na yo. Respectaka ye parce que azalaki animateur oyo na génération na biso ozalaki kosala orchestre na bacaprice nango, na bapasi nango, na bisengo nango, ayebaki yango avant biso, avant nga nasala. Donc koto wana mpena mpe Bill Clinton aza animateur oyo aconfirme monde entier, eya blague te. Ntango po Bill Clinton ayi, ntango aosala babo epesa mpe biso tosala. Avant nasala na boya ndumba nanona kimo ya bile nobwaka banda bizaku, banda bizaku e zalaki baba mwela bana bamu babola bakwenda kwenda dabu. Ah, lumba lumba. Dan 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 dan, oui. Bana nyonso bakolanda ya bile bazongo ya muna. Ah, en tout cas. Tibulanga bwesa bato nyonso bakada ye bamisunga bakaso te panda bisaku. Ah, vraiment, basalutation ya pasteur Clinton, vraiment. Dada. Voilà. Elazeke moto oyo. Sikoyo ntongo oyoki ke petit frère na omete na orchestre longo, esalaki yo ndeni etake vie? Osalanga mpasi. Omoni mpe un mosusu petit mpe naopesa toro ya pamba baleader ya lelo mpe ere moko osola fo Ndeni? Mpo boyaki na wenge, bozwi bacar, boke bapoto, mais besoin bamona mikili te, bazwa mpe bacarte, baza mpe pose na bandako na bango. Baumela mpo amona bapoto yango mpe. Fabrice na wenge aumela te. Baumela te mpona eke poto. Fabrice akutaka na wenge, aumela te, ayaki asali mosala mpe bien, ake poto. Yo mpe oza cri nini oyo obwaka na wenge ya liboso vraiment? Bon, nga na wenge nabwaka te, mais napesa bacri. Opesa mpo? Témoignage, nga azalaki master flamme, moto adécouvrir nga makasi ezalaki flamme, parce que tokutani ba New City na bafali banini, flamme kapaya nde aya na nga na zamba. Après toke tokopopa ye témoignage, soki basolo mosusu ebetama nangu nangu na mvita kikoleketa mia Kongo wizamani nangu nangu na mvita eyaki abeti na solo na mayele na ye. Nasala makambo ebele na wenge, ebele ebele. Voilà, tokomoke presque à la fin. Depuis obandaki animation na yo, yo oapporta na nini na monde yaki animation? Bon, na monde animation naya obwaka oseka, mpoza obwaka nasekaka, comprendre, obwaka oseka kota suka biso termine toseki mpo mikolo to na lufu. Mwasi aboma libala po akendaka na ye lufu e, mwasi akima libala po akendaka na ye lufu, anle lufu e lufu, lufu eboma mabala, lufu e lufu, lufu eluka makambo, mwasi akima bana lufu. Oza problème. Miyibi nyonso bakenda lufu. Bakima baniongo bafinka lufu. Ale lufu ezanga uese lufu. Ale lufu efula mibali. Donc omoni kri kosala yango te kaka wa yoka eloko oyo te. Yoka eloko oyo. Yoka eloko banda mpe tovanda eloko oyo ezobima te. Kaka yoka eloko oyo. Un animateur atalaka ba événement. Namonaki lufu e renier. Place nafutelaka en face na nga bana mo bando ya mo baye na palais bata écran. Bakona bafandi ti butu nake ezongisa bango. Ah, atuni mwasi na ngai mais bano ndenge nini? Oh mama bango akenda lufu. Donc bayaka na bafandi ya ti poka bazongi na cadre ya bango. Un mois, deux mois, trois mois. Mwasi bakenda yaka te. Nini ofanda ti? Yo nakosaka okrie. Mwasi aboma libala po akendaka na ye lufu e. Mwasi akima libala po akendaka na ye lufu. Ale lufu e lufu. Lufu eboma mabala. Lufu e lufu. Lufu eluka makambo. Banda lufu eya kaka. Eh! Soki kuna tozosuwa. Merci beaucoup Ataka. Euh, toyeba ba avantage, ba désavantage oyo mosala oyo epesi yo avantage ou désavantage okutana nango na monde ya musique. Avantage nano oyo namona na musique komona komona bapaye ebela libanda ya mibale ko napesa bakonzi ebele mbote nabeta na ndako ya bakonzi comprendre nakutana ba président ya bamboka ebele ya biso moko donc euh, esalanga bien na vie na nga quoi place mosusu moto akɔtaka te me ngai na su na ye wana afungoli porte mpe lelo musique epesanga audience nayala na mbongo na poche nayala na mbongo te soki nabimi kaka elongi na mbongo ata na bona badesavantage eza kaka ke badesavantage eza kaka ke desavantage namona yango te parce que bacaprice oyo namona na mosala miziki esalaka ekembisanga na esprit nakomona yango desavantage te. Voilà, merci beaucoup à Ataka. Est-ce que na oza déjà na bana oyo mpe koforme lokwa baanime lelo oyo to eza mpe na bana oyo na mosika ya orchestre note ya libanda baza na baorchestre mosusu mbe yo moto formaka bango de loin. Wana ezangaka te, tala bapesi mpe bayaka na palais mpe mpe na matonge na base nanga na biro bayaka mais bapesi ebele nde bayebi déjà. Donc so akangi kaka suki ateli Oh, koyeba ngo eza kaka so akangi alingi mwa sere moko boye mare moko boye akomosomela futa mama na ngai ye oloba lesu nini akoki atala bavie wana bavie na basila eti nga na na couleur ya musique ya Congo. C'est par le de pleurs les sous on dirait na malewa. Ils ont gardé ta la base au pela masta pona combien ça fait là. Eux, la famille doit grailler chanceux loko pamba masta faut travailler. Le rein de ici dans la vie mon négro na moto kindo kozua. Tika bango basimba kisindule na bango ezobela. Esika na uti wana saka kalume. Esprit parce que puis réalité. Yo ataka de presse avec saka saka. Ah, ataka de presse. Wana pela bosanti ke ataka bakolo animation vraiment. Ataka idole neza nani? Idole nanga vraiment eza Tutu Kaluchi. So na yamba ata 15 animateurs bazalaka na Tutu Kaluchi. Na fe nanga tuna mbafu ya liboso na Tutu Kaluchi. Number 1. Ndombola Maréchal Mukulu. Leader charismatique, souverain Monsieur Sedek, chef de file Coca-Cola. Ndombola ba oyo baboyaki mukulu bazongaki nzela makolo. Biso tolanda mukulu tozwa bambe nsula. Eh! Merci beaucoup, tokomi presque à la fin. Napesa bambote na ngai ngai nakotika elo nde micro osala eloko moko na otuna yo nayebi toza mwana mboka ngai mpe na mwana mboka na otuna yo biso ministre politique toyeba yango peti siko politique nango se musique esali nini politique na musique mais musique na biso soki eke bien te po politique ya mboka etambola mpe bien te ebandi otambola bien te lelo bon depuis kala mais yango wana ezokoma musique na biso fo politique ekende bien mpo mboka eke bien tasi mokonzi ya mboka apesa 2 millions mpo na musique emonaka nango te ekweso baboka bandoki ye so bana balia bolandela te tolandela te olanda nini bango bakaka na posa mbongo na basomba mpe liwa bakosomba liwa te mpo na politike na biso ya mboka eza ke bato bakenda koyoka na Genève makambo asali wana mpo na nga nasepeli yango te mpo na nga bakebimisa biso motu moko azanga souffle aza na parti politique eyebani te donc mpo na ngai mpo na nga nayebi te bino soki osepeli ngai nasepeli yango te mpo na kotya motu ata mpo betisa motu concert fo azala na public motu batie wana mpo na ngai nasepeli na ye te donc basonga babandela. Eloko osengi kaka bazonga babandela. Babandela. Voilà, wana namoni na kati ya poto Amos Lema motema katika ye babi juve na nga moko Amos Lema bikala te Laetitia Kuya na okita diala mabele kuna na kini natala kaka Kongo ndenge kozala makasi. Oh wana kobosa te wana papa babi soki okutani na Adriche motomètre bafukamaka. Yo kosola nini te ke ye atelemi yo mpe otelemi fo fukama pambola yo ba bon séjour déjà awa na Kinshasa déjà tosepela makasi abi Adriche motomètre soki bamoni yo na okoka soki otambola te fo fukama na nguluma parce que yo nde mpena moto okangi masolo partout dans le monde. Namoni su Jomas Masikita motema Jeannette balobi Jomas Masikita ba gros bisous na yo mon vieux petit na olela kaka yo oyebi. Namoni HB babisoni HB Henri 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 Boketshu Henri Boketshu bambota trop ba merci trop mon vieux oyo kaka nazomona déjà Henri Boketshu bambota trop bambota trop vraiment en tout cas polémique nonga nakota te Henri Boketshu bambota trop yo oyebika oyo petite na yo tonton Janzeza tonton Janzeza ba gros bisous bisika ozali en tout cas nabosani te ngosi ngosi potea ngosi potea ba gros bisous bisika ozali begonia munyampala na kasa Londres et pourquoi pas napesa bambote na ngai lisusu ebele ebele balobi la fille ya couleur na kati ya France oyo akangi masolo ye moko angalaka ntina mosika vraiment azolia bango nyonso 6 points en tout cas moto akotelema azali te Miriam mobalo mobalo ya ba Miriam moto akangi masolo na kati ya France nde biso bambote akopesa pa oyo ya yo mpe actrice ya motomètre en tout cas mpona kozala ingrat te na bana London na bandi na actrice ya motomètre donc ye aleki bona ne na succès na namona maître oyo ya succès lokola actrice ya motomètre te nabosani te na Londres wana kaka na na Pacho Makumbi Adam Makumbi famille Makumbi Jolie Makumbi bango nyonso Nana Makumbi sans oublier toye na Belgique na Belgique wana Gigi Makumbi aza wana donc Fataki Mbala l'archevêque na France totaki baforme bana poto vraiment bobosana te idéologie toujours na makambo ya kokosa na Congo esili même moral elengi mogweye elengi mogweye elengi mogweye elengi mogweye ale Congo mobimbe mela Congo mobimbe meli petit apesi nga bise nasimbisi tsombo na caution apesi nga bise nasimbisi tsombo na caution mpona kolanda bilenge ya se mama ye yes faro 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 quatra betie ebele quatra koramane wana vie tokobosana ye te. Merci beaucoup kokende te parce que la mine d'oeuvre alinga mpe basele mo eloko moko beka na pang na ye la mine d'oeuvre poto na poto vraiment meilleur site ya wana so namoni balobi maître Fred ya maître Fred maître Fred Makwash maître Fred en tout cas la mine d'oeuvre mwana nzambe maboko pete tokolanda ye yani chimbombo eza mpona yo la mine d'oeuvre mwana nzambe maboko pete tokolanda yani chimbombo aboya ndumba ebanda ndumba mpe moto nani akosalisa ye nani chimbombo bino boyebi kaka soutien toujours tolelaka soutien donc bana poto bosoutenir mpo biso mpe toyemba bino tobwaka bino ndenge ezala maître Fred ye aza so ti problème moko kaka meilleur maître oyo asimbi akangi ba maître nyonso tozopesa formation babi maître Fred maître Fred vraiment nayoki mena mo ndenge avec la Yesu nalingi namona. Merci beaucoup maître Fred so banzembo yali lelo eyinda lelo eyinda lelo eyinda na butu lelo eyinda omeli tangawisi ye lelo eyinda opakoli lelo eyinda soki sheri na ngai ye ngai namoni bilenge ebandi bebe na nga koti nga namoni nzala esili akotanga mobimba azosala nga balaswa ai mama nabelaka pesanga kiti na fuandila soki sheri na ngai ye nga namoni bilenge ebandi bebe na nga koti nga namoni nzala esili lelo eyinda lelo eyinda omeli baginese lelo eyinda obakisi tangawisi ye lelo eyinda opakoli encore lelo ozongisa te opakoli encore lelo eyinda soki seri na ngai rumba wana soki ebimi rumba oyo kote yinda lelo eyinda lelo eyinda lelo eyinda na butu lelo eyinda omeli bagege lelo eyinda omeli mpe ginese. Lelo eyinda obakisi tangawisi eh. Lelo eyinda opakoli encore lelo eyinda soki sheri na ngai ye ngai namoni bilenge ebandi eh. bebe na ngai akoti ngai namoni nzala esili oh. akotanga mobimba ah! Vraiment, merci beaucoup na grande artiste, grand animateur ya munene oyo apesa makambo ebele pipi ke sepela monde entier oh, mobimba tosepela makasi. Charge à matonge maître Ise donc. Ah babi maître Ise charge à matonge nyonso na mapika na ye vraiment. Merci beaucoup na yo artiste. Eh. Nayebi te oyebisa na bafani nokani bazelaka lelo eyinda. Décembre babiloko ezobima. Tona bokozwa bagout nyonso bokozwa bayupi ye mpe bakose retrouver bato balingaka rap bakose retrouver bato balingaka afrobeat bakose excuse bakose retrouver bato balingaka mpe rumba bakose retrouver bato balingaka tokosekusa ye mabele lise bolingo yoyoyoyo eh, bolingo nga na wiyeye bolingo bolingo ezali thermomètre ekomata ekokita isheri moko lula mokolanga isheri bakotona o awela yo na nani na la vie pole pole nasala nini yo mokili baliaka na ngai bakoma kotongo baliaka na moyindo apesi biso nayebi te mpona mposa kobandela émission me bana poto nde fo baloba liloba soki bango balobi basololi tozongi su deuxième ba grand merci à mon boss balobi la mine d'eau poto na poto nde makambo boss moko balobi poso nde kaka lokola Ah, manga kotela manga aleki bonne année na succès ah vraiment ye aleki même na ntaba na goût makasi vraiment babi le meilleur boss na kati ya poto oyo asololaka bien na kati ya paris baboss baza na bango ebele ya basiti mais la mine d'oeuvre vraiment nde makambo ye nde mpena moto asololaka bien makasi wana miya mobalo ba gros bisous bisika ozali en tout cas lelo appel no esalaki nga plaisir namoni kaka lokola nayambi président mais nzoka nde ezalaki nango miriam mobalo nasepeli makasi na bacontact ya bango talaka kozala bato lokola yo vraiment miriam mobalo jeune fille mwa asololaka bien makasi so omoni ye vraiment oza desi te vraiment asolaka très bien faut pesanga na liste na bango tout artiste no yeyo disco baosela makasi ye moko ye moko ye moko babi soki omoni ye fo fukamaka adisha motomètre na clotire kaka na kombo na yo adrisha motomètre en tout cas losako zelebre adrisha motomètre maboko pete tokolanda ye Voilà, artiste contact na yo ya WhatsApp, soki moto aza besoin na yo akomela yo. Plus 243 925 70 83. Plus 243 925 83. Soki okoti na Facebook, obeti kaka fiston attaquant, ozwi nga mbala moko. Facebook fiston attaquant, ozwi nga. YouTube obeti attaquant de pointe balia koba, ozwi nga mbala moko. Na YouTube obeti ataka de pointe balia koba na instagram omonaka baimage eza ebele donc donc voilà. Nasepeli na bino mingi bana poto botindaka bakombo batexto banini soutien toujours tolela. Ok, bye. Bonne fête mpe na bino mpo kala te. À la prochaine. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto sadike toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu eh, babi moto epela eh, moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele.